Papi Kuchi, olalaka te. Papi Kuchi, olalaka te. Eh. Toka. Papi Kuchi oyo. Bonsoir Papi Kuchi. Olalaka te. Bodak, bonsoir et joyeux Noël. Fifi Fifi, joyeux Noël. Benganga pardon. Arrêtez de m'appeler, s'il vous plaît. Bobenganga plus tard, bobenganga te, s'il vous plaît. Bon. Bami na ngai ya Facebook. Désolé, na koti Facebook na minuit. Vraiment ba bonsoir na bino. Non dormir. En tout cas, ba bonsoir na bino place bozali. Ba bonsoir et puis ba joyeux Noël na bino nyonso tout. Bami na nga ya Facebook. Ka nde nalobaka, bino nde bokoma famille na ngai. Donc na ye nakosouhaiter bino ba joyeux Noël, ba bonne année. Didier Imbondo, le sénateur, bonne année et joyeux Noël, joyeux Noël Didier Imbondo. Voilà. Tati Efebi Luzolo, joyeux Noël, ma sœur, je t'aime beaucoup. Famille ya Bastar, ma sœur, na beau-frère nanga moko Odoric, Odoric, voilà. Odoric, joyeux Noël, mobali apesa biso esengo na vie, Odoric, mobali ya Efebi Luzolo. Yolande Ngoma, ba joyeux Noël na bino. Maria Simao, joyeux Noël, bisika nyonso tu bozali. Bon, raison na ngai ya kosolola na bino na pokwa lelo ezali nini? Na ye moni nakangi motema, nalobi te quand même, soki mpe natiki kaka bami na nga boye, bato boye, heure moko ezosala bien te. Yango na ye kosolola na bino na ekoti tard na butu boye. Nazalaki na bapaya bauti okende, yango nalingi nasola na bino. Bami na ngai, vraiment lelo oyo donc lelo mpenza nakolobaki nazali, donc namimoni sikoyo eloko nini nazali, namimoni yango. Donc na vie na ngai lelo ndenge nazali boye, lelo ndenge nazali boye, soki mpe natangaki na nga mpenza mingi te, eh? Na ngai nasala na nga mpe comédie, comédie na nga mpe elingaki simba. Alain Tita, bonsoir. Voilà, Alain, bonsoir, joyeux Noël. Donc so mpe nasalaki na nga comédie, elingaki simba, mpo namoni vraiment ke lelo mpenza nasentir mpenza ke non, donc na kicomédie mpe, donc elingaki simba nango. Donc na ngai na Dede Lukusa, Dede Lukusa, joyeux Noël. Donc elingaki simba nango. Julie Citron, joyeux Noël à toi. Donc lelo so mpe nalobaki na doki nasala na nga mpe comédie, elingaki simba. Malheureusement nasali na ngai, natangi na ngai, nakesala na ngai na babureau, hein? Naosala na ngai na babureau banda bomwana, nasalaka na ngai kaka na babureau ti lelo nakoli boye. Naosala na ngai kaka na bureau ti lelo naza na ngai na Poto, nasalaka na ngai kaka na bureau. Mais so mpe nalobaki ke nasala mpe comédie, elingaki esimba, mpo barôle nyonso oyo bangai babanda opesa nga, ntango na ngai nabanda koincarner barôle wana, elingaki cartonner. Ah oui, ah oui, nazo koassumer, j'assume ke nalingaki na accompagner Kabila na Kolwezi, parce que Kabila azali danger public. Kabila akokotambola ye moko te. J'étais vraiment énervé ya komona Kabila azwa avion akende Kolwezi. Akokende Kolwezi mpo na nini? Fala avanda nao na Congo, mpo biso toza, aza na bacompte à rendre na Bacongolais. Donc akokosala kibokonzi wana aza kosala te, atambolaka, atambolaka, non. Fallait nalakisa même mécontentement na nga même na président de la République, moto nga na osoutenir. Nalakisa ye ke président de la République, non, moto oyo toboyi te, oza dictateur te, oza démocrate, ozolandela makambo comme il faut, mais moto oyo akozala na baliberté ebelebele te, akendaka koto, azonga koto, azonga koto, non. Yango wana nasalaki yango. Na comédie, mais ezalaki une façon ya koloba. Congolais, pourquoi tokiti trop bas? Congolais, pourquoi tokomi bazoba ya première qualité? Parce que bazoba ya qualité, ya première qualité ezali, na bazoba moyen ezali, na bazoba moko bakomprenaka ezali, mais biso sikoyo bacongolais tokomi bazoba ya première qualité, tokomi bazoba ya première qualité. Bomona yango bien ke moto afaire passer message moko, mais bozocomprendre te, bocomprendre te. Mais non, oui, nalobi vraiment ke nalingaki na accompagner Kabila, po Kabila ya danger public, akotambola ye moko te. Voilà. Elelo soki nga nabeli liboma, liboma na nga so nabeli mpo na Félix, ah oui, j'assume, nandimi nabela liboma mpo na Félix, parce que je l'aime vraiment. Donc nayebi te, nanu nalula motu lokola Félix te. Nalingaka président na nga lokola nakufa. Et aujourd'hui, soki nabeli liboma mpo na président na nga, où est le problème chez vous les Congolais? Où est le problème, hein? Mais j'aime beaucoup mon président. Bozela na mpona matisa bino mafuta. Papa yaka. Oyo bolukaka yango ti bokomona président vanda. Papa, balobi ke nga nabeli liboma mpo na yo. Oui, nandimi nabela liboma mpo na yo, mpo nalela yo tellement. Non, banda nabotama, nanu nalula président lokola yo te, nanu nalinga mokonzi lokola yo te. Donc yango wana lelo, ata soki nabeli liboma mpo na yo, nandimi, j'accepte e nandimi nabela liboma mpo na moto oyo. En tout cas, mama Denise, hein, oh, pardonne nga. Président, viens, je vais te faire un gros bisou. Ah, mwa barouge à lèvres ezwi yo. Zala, tala nano mobali azoseka. Mobali, non, chance oyo biso tozwi mpo tozala na yo. Fo namatisa bango mafuta kaka boye, bozala na basana. Fo namatisaka bino mafuta kaka boye. Oyo ndenge ezali awa, aza motema na nga, aa motema na nga. Bozala nano, natya ye nano boye, botale bien. Aa motema na nga, nalela ye lokola nakufa. Nalingaki nayoka mpasi so bolobi ke nabeli liboma mpo na Kabila. Wana nde nalingaki, mpo moto oyo asali bamontage wana aza na ye kaka wa na Lausanne. Nayebi papa wana, aza lokola moto ya maladi. Nayebi na nkombo na ye, mais moyen natanga nkombo na ye ezali te. Fiston Okito, oui, bonsoir. Moyen natanga nkombo na ye ezali te, mpo na okopesa ye gaz te, mpo ayebani te. Oui, nga la reine nayebani. Bato balandaka nga, na respectaka bino. Jamais na okoleka na baécran boye nabanda kofinga motu te. Nakosala yango te, naa na ta nango te. Mutu na moto aza na ndenge ne ndenge aosalela komba na ye. Nga so komba na nga mpona faire passer message bien bien, so na kosala yango na ndenge ya comédie, oui, na kosala yango, oui. Alors mpona elakisa bino ke nalingaka mwana mobali oyo yeyo, botale bien, nalingaka mwana mobali oyo lokola nakufa. Yango natya ye ntina ndako na nga. Boyebi cadre oyo, mpona kosalisa yango, cadre oyo nafuta sa combien? Cadre kaka oyo, mpo eza ya kitoko, nafuta presque ba 100 et quelques euros mpona cadre kaka oyo. Na foto na ye, basalelanga foto na ye 40 euros, esalanga 140 euros ndenge kaka nasala cadre oyo. Donc nalela mwana mobali oyo lokola nakufa. Bozo comprendre? Ale, nazopesa lisusu bisou mpona mpenza bomema sango, boloba mpenza mwana mwasi wana azwi liboma. Oui, mpona Félix nandimi. Viens papa. Je t'aime Félix, je t'aime. Nanu nalula mutu neti yo te, nanu nalula président de la République boye te. Mobutu Mobutu nayebi te soki wana ezalaki bolingo ya bomwana o, soki mpe ezalaki primacour ya nde oyo tobanda kolanda Mobutu partout, nayebi te. Mais nani oh, Laurent, nazalaki mpenza na bolingo na ye mpenza kaka ya bongo bongo. Mais Kanambe, nalinga ye te. Kanambe, natikala tala mwasi lokola nga boye, bebe lokola nga boye, nalinga yo te Kanambe. Mais Félix, ndenge ezali wana, nalingaka ye. Na atianga ata na kisi, mpo nanu nalula mokonzi bongo te. Nalinga, donc nazodéclarer amour na ngai pa président. Nalela président de la République lokola nakufa. Yango wana so namoni eloko moko oyo nasepeli nango te. Oui, nabimaki na se ya neige, oui, mpo nalakisa Félix ke Félix, ozomona biloko oyo okoki kotolérer yango te, mpo babiso bamosusu oyo ko tokoki komibwaka ata na ba 4e étage awa mpo na kaka makambo ya mboka, mpo na makambo ya Kongo kaka. Nakoki komibwaka na 4e étage mpo na makambo ya Kongo. Voilà, donc bokosala bamontage na bavideo na nga. Oui, nandimi, mpo soki mpe bamakambo na osala ebandaki kotoucher bino te, bolingaki, donc bolingaki kutu bobanda kozapper bavideo na nga. Motu kutu alingaki azwa yango aza te. Mais ti bokomi kocapter bavideo na nga, bokomi kosala nango bacapture d'écran, bosali bamontage, seke nazopesa message ezoleka. Oui, bolobi ke towelelaki nkombo ya bamama Fatshi. Oui, donc sikoyo nandimi ke natikali mama Fatshi nga moko. Oui, oyo ya Paris naboma ye, fille wana Paris, mama Fatshi ya Paris, naboma ye, naniefula ye, adoki alimwa, ayokanaka lisusu te. Natikali nga moko. Oui, mpo na nkombo ya Fatshi. Oui, nandimi nabundela ye, nawelela nkombo wana ekóma ya nga moko. Oui, nandimi. Bino bokanisi ke ngai na koloba te te. Towelela nkombo ya bamama Fatshi wana na mwana mwasi moko ya Paris. Sikoyo botala ndenge nga moko na gagner nkombo wana, nga moko nazwi ye, nga moko nakomi mama Fatshi ya monde. Esengo to esengo te? Esengo to esengo te? Et puis nkombo yango mpe ya bamama Fatshi, oui, nakoliela yango mpe, nakoliela yango mpe. Botala, nazalaki boye te avant na bando soutenir Félix, nazalaki boye te. Mais oui, bato mosusu balobi ke Félix asombeli nga ndako na Suisse. Oui, Félix asombeli nga ndako na Suisse. Oui, Range Rover oyo natambola nango, Evoque, mpo nga atambola na Evoque, nga atambola na Evoque. Oui, nga natambola na Range Rover oyo natambola nango, Félix moto asombelanga. Oui, ndako oyo nazali oyo, Félix moto asombeli ngai, eh? Félix moto azosalela nga makambo ya kitoko bongo. Mpena moto aboye nalinga ye te, eh? Oh, mais nga na ocomprendre bino te nyonso tu. Papa wana alobi, papa oyo ya Lausanne, mpo azalaka na Lausanne awa, nyonso tu alobi: "Papa, osali nga plaisir, osali nga elengi, osali nga goût, osali nga plaisir moko boye. Papa, osali nga bien." Soki oyebi te, na bato bayebaki nga te bayebi nga, na bato babandeki kobenga nga te babengi nga. Donc osali nga plaisir mo, omatisi nga lisusu world. Merci beaucoup na vie oyo osali bamontage na video na nga moko, nga moko nasali oyo, nga moko nalobi ke faut nakende koaccompagner danger public wana ya Kanambe wana ayaka na Kongo, mandefu te, sapatu te, identité mpe te. Lelo oyo abomi bacongolais, akotambolaka te na mboka na biso. Atambolaka, akendaka bakolezi, akendaka bapi, non, akotambola te parce que aza danger public. Akotambolaka te, faut avanda esika moko, azela ta na ye ntango ekokoka, akende kosamba, c'est fini. Alors bana Congo nde bozali wana, soki lelo balobi ke o la reine abeli liboma, abeli liboma, faut botuna: abeli liboma mpo na nani? Mpo na Félix? Boloba: "Oui, c'est normal", po fille wana ndenge alela président na ye. Ah oui, Kabila ti avanda na bokonzi, mutu moko abelela ye liboma aza te. Kabila, mutu moko abelela ye liboma azali te. Lelo oyo boye, nga tellement bolingo eleki nga mpo na président na nga, mpo espoir na biso eza na maboko na ye. Espoir na biso, bino nyonso tu batente oyo bozalaka na nini, bolobaki Kabila, Félix oyo bakabwani na Kabila, seke manduki ekobeta, makila ekotanga. Bomoni mpe ke Kabila wana kaka atiki pouvoir, makila peuple congolais etangi te. Peuple congolais, faut boyebaka kotanga basigne ya temps, faut boyebaka oyo ezali temps ya peuple congolais, oyo pouvoir ezongi na maboko ya bapeuple congolais. Félix akobeta nzete na mai kaka boye te, pum, mbala moko mai epanzana. Non, Félix aza le président le plus stratège du monde. Oyo nanu namona te. Apanzi FCC oyo bato bandimaki te, mais FCC epanzani, apanzi yango. Mabundi mosika, gouvernement ekwei. Lokola peuple congolais tokomi bazoba ya numéro 00, olie botala makambo oyo ezali très important mpona mboka na biso. Moto lokola ngai, impact nini ngai naza nango? Impact nini ngai naza nango devant mokonzi ya mboka, devant peuple congolais, devant? Impact nini naza nango? Mais makambo ezali ya sérieux ya kolandela mboka na biso ndenge ezotambola te, tolanda yango lisusu te. Tokomi na makambo moko ezangizangi ntina. 2020 ezosilela biso, etikali quelques jours mpo esila. Peuple congolais, bisika nyonso tozali, tosenga bolimbisi epa Nzambe, tosenga bolimbisi epa Nzambe mpo buzoba oyo tokómi nango, non, na motema mabe oyo tokómi nango. Peuple congolais, biso na mboka na biso totikalaka jamais kozala bato ya mitema mabe, mpo toyambi bato ya ndenge na ndenge na mboka na biso. Toyambi Balibanais, toyambi Basénégalais, toyambi Bacamerounais, toyambi bato ya ndenge na ndenge. Totikalaka jamais kozala motema mabe. Mais motema mabe oyo tokómi nango, oyo ezali motema mabe, toza koforcer yango, koforcer yango wana ezosimba te. Peuple congolais, faut toyeba eloko wana, yango wana ezosimba te. Bolingi komona mutu, donc bolingi posa na posa na bino, bato basala yango te. Mutu na mutu azali libre ya kopona camp na ye. Nga na okoleka liboso ya écran te, nabanda kofinga bato ya Martin Fayulu, nabanda kofinga bato ya papa na biso nani oyo, papa soki ya Pareko, soki papa na biso Ngwanda, nabanda kofinga. Non, mutu nyonso azali libre ya kopona camp na ye. Nga naponi camp ya peuple, naponi camp ya le peuple d'abord, naponi camp ya le peuple gagne toujours. Camp oyo nga naponi yango wana. Naza patiente, nayebi ke mokonzi na nga akosala posa na biso. Naza motema moto moto te. Nakende olobake Félix kaka lelo makambo nyonso te ebonga. Au moment où mutu na ngai, mayele na ngai, nayebi ke mboka oyo babomi yango pendant 50 ans. So totie 32 ans ya Mobutu, tozwi 18 ans ya Kanambe, esali 50 ans. Mboka oyo babomi bainstitution nyonso to ya mboka, babomi yango, baentreprise nyonso to ya leta, babomi yango. Totikala so ata na eloko te. Bongo kaka lelo nga naya koimposer Félix ke bongiselanga mboka dans 2 jours. Entre temps nayebi ke Bagoliath ba batelemeli biso wana, Non, peuple congolais, tozala quand même baréaliste. Totika, totika, totika yango wana. Tozozonga nsima, yango tozozonga nsima. Même na Afrique tokómi ozonga nsima, na Afrique mobimba. Peuple nini alingaka telema na biso Bacongolais? Ata biso basi ya Bacongolais, biso basi ya Bacongolais, soki ozotambola, bato faut bayebake: non, ça c'est une Zaïroise. À l'époque c'était Zaïre. Non, ça c'est une Zaïroise. Parce que toza na bandenge na biso Nzambe asalela biso, toza na bafaçon na biso ndenge Nzambe asalela biso. Mibali mpe ya Bacongolais ndenge moko. Soki Congolais akoti esika place baétranger bazali, bikolo mosusu bazali, bakoyeba biso mbala. Toza na bafaçon na biso, toza na bacharisme na biso, toza na bandenge na biso oyo tozalelaka peuple congolais. Mais tokomi koperdre yango likolo ya motema mabe, likolo tolingi so kolingana te entre biso na biso Bacongolais. Tolingi so kolingana te, tozwi bolingo wana, totie à part, tozwi esprit mabe, tolatisi. Mais or que mboka na biso, ndenge Nzambe atya richesse, atya biso mpe na motema na biso, atya biso motema mabe te. Mboka na biso ndenge etondi na kita, ndenge mpe mitema na biso ezali bolamu. Totondi na bolamu moko na mitema na biso, mais tozo koperdre yango. Yango wana tozobénéficie même pas yango wana tozobénéficie même pas na bomengo oyo Nzambe apesi biso. Bapaya nde bakomi koya kobénéficie nango. Pourquoi? Parce que tozwi bolingo tozalaki nango, tobwaki. Tolingi lisusu ndeko na yo, olingi lisusu te. Okoki kosala montage mpo na osala mpo onuire ndeko na yo. Mais non, neti bangai boye, nga kuta tokati nga motu, ozwi motu ya motu mosusu otie mpo neti bato lokola babiso boye, ekolobela nge eloko te. Banda lelo ti lobi ekolobela nge eloko te. Tant que naza na Félix na ndako na nga, natya foto na ye na ndako na nga, tant que naza na foto na ye na kati ya ndako na nga. Tala, peuple congolais, nayebisa bino, bomoni foto kaka oyo, foto oyo namonaka neti Félix moto avandelanga na ndako. Namonaka neti Félix moto avandela nga na ndako. Même bana na nga bakoma kolobaki: "Mama, okomi obsédée." Oui, bana na nga balobelaka nga: "Mama, mais non, ozwa foto ya président na bino otyanga bi." Oui, c'est mon président à moi. Nazalaka so naleka, nasimbi foto, so nazongi, nasimbi foto. Nayebi ke Nzambe akoyoka kolela na biso derrière mwana mobali oyo. E bino bokanisi bokolongola nga bolingo nga naza nango epai ya Félix. Soki lelo bolobi ke Astrid azwi liboma mpo na Félix, j'accepte avec force. Nandimi, nandimi. Mais vie oyo osali makambo, soki olobaki ke afi ah, otala asimbikisi mpo na Kabila, vie na ngai na porte plainte. Wallahi billahi, na ngai na porte mpo nayebi ovandaka na Arabisi ya prela wana. Nayebi te soki mpo ozala SDF, nayebi te. Ovandaka kaka na Arabisi ya prela wana, oza même pas na soki mpo ozala na esika kovanda, nayebi te. Na ngai na porte plainte, wallahi billahi, na ngai na porte plainte. Mais lokola ezali ke liboma nazwi mpo na Félix, ah, tika namela. Ah, merci, osepelisi ngai. Nayebi ke kolela na ngai eza kolela ya peuple congolais nyonso. Tu tokobanda otournaka kaka rond te. Oyo aye akei, asali buzoba na ye, akei. Oyo aye akei, asali. Biso kaka totikala kaka na kati ya distraction. Yango wana ngai natingami Félix abongisela biso mboka. Et puis naza consciente ke nakoloba nete ke président abongisa mboka kaka lelo, lobi te. Stratégie oyo azokendele makambo na ye, ntango akonommer gouvernement oyo ya Union sacrée, toyebi ke gouvernement wana bakotosa, misala esalama, mboka eza ya kotelema, mboka eza ya kotelema. Toyebi yango biso nyonso tu. Mais tozala mitema malamu, tofongola mitema na biso mpo mokonzi na biso mpe asala kitoko. Ah oui, chinchin Trésor Lubaki, chinchin, joyeux Noël, joyeux Noël Trésor. Bana Congo, Joseph Rossi, joyeux Noël. Liévin, Liévin, mon vieux, joyeux Noël. Parfait Kanku, yo moto otiaki video na ngai, otiango na page na yo. Parfait Kanku, otiango na page na yo. Yeba yango ke na accepte ke liboma na nga mpona Félix. Lokola ozali mpe wana, Parfait Kanku, regarde, tala mpona Félix, tala, naopesa bisou na misu no. Parfait Kanku, donc j'aime beaucoup Fatshi, nalingaka ye mpo na Congo, mpo na mokonzi na nga. Yo moto otiaki yango na page na yo, yeba yango ke mama Astrid yeyo, la reine de Lausanne, mama Fatshi, natikali kaka nga moko. Towelelaki nkombo wana na fille moko ya Paris. Nga sikoyo nazwi yango, donc na gagné. Eza bongo. Ntango bokowelela eloko, okozala miso okangama te. Lelo oyo natikali mama Fatshi nga moko. Esengo te, esengo te, esengo e. Voilà, bobetela nga ata maboko, bobetela nga ata maboko. Voilà, donc bo servir non. Parfait Kanku, Parfait Kanku, donc okozwa mpe video oyo, eh? Okozwa mpe video, zala na courage, partage mpe video oyo na page na yo, parce que otiaki video na nga na page na yo. Donc zala mpe na courage ya kozwa sikoyo video oyo, tia yango mpe na page na yo, ekosala bien. Voilà, ka nde nalobaka sikoyo, eh? Mwa esprit kiti, tozala bien, mitema na biso tobongisa yango, parce que ntango oza motema malamu, ekomonana mpe na elongi. Botala ngai, 49 ans, 49 ans, oui. Botala déjà moto oyo déjà na ndima âge na nga, mpo eza na basi mosusu bawanganaka baâge na bango banda bakangama na 36 ans, batikala kaka na 36 ans. Mais botala sikoyo ngai, 49 ans, oui, mama mokolo. Mais tala. Pourquoi? Parce que na motema boboto, na motema malamu. Nayebi ndenge basilikaka na mutu te, nayebi ndenge bakangaka kanda na mutu te, nasepelaka kaka. Zule Mangiama, wumela. Zule Mangiama, wumela vraiment. Zule Mangiama, bagros gros bisous na yo. Mafuta qui, je vois pas bien. Mafuta, bonsoir. Clarisse, Clarisse, bajoyeux Noël na bino nyonso tu. Chéri Diki, joyeux Noël. Philomène, joyeux Noël. Philomène Matondo, joyeux Noël. Porsche Ntumba, joyeux Noël. Et Serge Palmi, Serge Palmi, ba joyeux Noël. Serge Palmi, faut yo pena, il faut zwa bisou. Serge Palmi, ba gros bisous place ozali. Porsche, gros bisous. Odoric, Odoric, ba gros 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 bisous. Wana semeki na nga moko, voilà. Mokonzi na Sunrise, voilà. Ye aosala misala ya saleté saleté te, hein? Voilà, la casse mosolo, mon vieux la casse mosolo, ba joyeux Noël na yo, mon vieux la casse mosolo. Babi juif noir, juif noir, babi moto ya mbongo ya moninga na yo te, juif noir depuis Allemagne, voilà. Wana sponsor ya la reine de Lausanne, Mama Faci, atikali kaka ye moko. Nabundi bitumba na fille ya Paris, nabotoli yango, natikali nga moko. Oui, mwasi makasi, mwasi mbinga, ngai eyo naobeta tolo. Oui, mpo na Faci nasalaki yango na nko, nabotoli kombo, natikali nga moko. Bon, nasouhaite nano bato na nga. Frank ki Chako, on dirait Frank Chako, ba bonsoir na yo. Sevani, hein, Sevani Kiala et Mary Lombaye, ba joyeux Noël na bino bisika bozali. Voilà, Gédéon, Gédéon, joyeux Noël vraiment. Nazoprofite mpe na occasion oyo na présent na souhaité bino ba joyeux Noël. Stanista, voilà, ba joyeux Noël. Didier Masuki, Didier Masuki, voilà. Wana ndeko na nga moko ya moyombe, ya famille moko na madame na ye Anita, ba joyeux Noël na bino bisika nyonso tu bozali vraiment. Ines Onka, je sais pas, ba joyeux Noël. Ah, Guy Sipamba, mon ami, voilà, Guy Sipamba, vraiment, merci beaucoup, je te remercie parce que namonaki otiaki video wana na page na yo, olobi ke Astrid Mamboni, c'est mon ami, aza très bien portante. Ye yo camarade na yo Guy Sipamba, je suis là. Ba joyeux Noël à toi et à toute ta famille vraiment. Ba joyeux Noël na bino, bozala malamu. Peuple congolais, tozala uni mpona mboka na biso ekende liboso. Bafaçon oyo toza nango, oyo tokomi ko filo oko e Merva, bajoyeux Noël na bino vraiment bisika bozali, bajoyeux Noël vraiment. Tozala bomoko. Kolinga te osala eloko moko mpo okanisi ko ozo konuire moninga. Non, eza na bato mosusu, soki osali bongo kutu omatisi ye. Neti sikoyo ngai, bosaleli ngai, bosali montage na video na nga, donc na bato oyo balukaki bayeba ngai te, bakomi koluka bayeba ngai. Sikoyo esali ngai bien mpo na faire circuler bamessage na ngai. Mama Alpha, Mama Alpha, vraiment mama ya motema monene, mama sociale, mama na biso, mama Tabita, bajoyeux Noël na yo, ma grande sœur, vraiment ma grande sœur que j'aime beaucoup, ma grande sœur nango nalingaka mingi d'ailleurs, oyo na respectaka na baya na ngai oyo balingaka ngai na kati ya Lausanne. Mama Tabita, elle fait partie. Donc je t'aime beaucoup, ma grande sœur, ba joyeux Noël. Année nouvelle oyo eapporte yo succès, longévité, la paix, la joie. Voilà, je sais que Mama Alpha, tu es une dame de grand cœur, donc oza hypocrite te, olobaka oyo eza na motema na yo. Mama Alpha, vraiment merci beaucoup. Bozala malamu, bana Congo, bozala bien. La reine yeyo. Voilà, donc soki lelo nasalaki mpe comédie, donc nalingaki na réussi kaka na vie, parce que rôle nyonso balinga bapesa ngai na ngai na banda koincarner yango kitoko. Mais bozala posé, le premier ou na veille ya le 31, na kopesa bino cadeau mosusu ya bien oyo ekolobisa lisusu Facebook. Namoni mpenza ke nakomi mpena mama internet, mpo nazoningisa WhatsApp, nazoningisa, naoningisa partout. Mais nakosala bino mama na numero oyo ke bokotikalaka nango kaka na batelefone na bino, mpona kosala bino mama na numero boreconnaître te. Voilà, Astrid, la reine de Lausanne, Mama Fachi, naza na batalent ebele. Donc aujourd'hui, soki mpe nalingaki na incarne lelo mpe, soki nalingaki, soki mpe nalobaki ke nasala mpe comédie, nalingaki mpe na s'en sortir ndenge bafiston saisai, ndenge bamaster na nga Caleb, ndenge mwa baartiste na biso ebele ebele. Et puis nayembaka mpe, nayembaka mpe bien, donc mpe donc nabinaka mpe bien, donc naza partout. Et puis naa mpe mayele na motu. Voilà, nazwi diplôme na mboka oyo ya Suisse. Nasali cours ya agente de voyage ya pambala pambala te. Voilà, employé de commerce, donc nazweli yango mokanda na mboka oyo, nasalaka na bureau. Voilà, mpona bino bato boyebi te, boyeba quand même. Ilunga Kazadi, bagros bisous. Eugène Kekwa, bagros bisous. Kichi, soki Kichi, gros bisous. Denise Mbombo, de gros bisous à toi. Voilà, tozala malamu, nalingaka bino ya mingi. Je sais ke bato mosusu babengi de partout, nazwi baappel ntina baAustralie, baÉtats-Unis. Vraiment namoni bolingaka nga. Et puis nga mona akanisaka nayebani te, nzoka nde nayebani na nga. Oh, mais sikoyo nakokoma susu mwa, eh? Bayebanaka kaka. Facebook opo osali biso bien, tokomi bastar ya Facebook. Elengi. Rosalie, des gros bisous à toi. Julie Mouchia, Mouchia, pardon. Julie Mouchia, bonjour. Joël Olowa, joyeux Noël à toi. Donc, voilà. Tant bozokota ngai, ezosala nga mpe plaisir. Christian Siola, joyeux Noël à toi. Parce que nayebi tozobengela nga soki ozali wapi. Et Mary encore, voilà. Oui, Mama Alpha bakoka te. Oh, leki ya Mama Alpha. Leki ya Mama Alpha, association Tabita, association oyo eza na mikanda awa na Suisse. Parce que eza na baassociation mosusu, baza na mikanda te. Mais bolobelaka kaka association. Bozalaka na mikanda te. Mais association Tabita ya mama na biso Alpha aza na mikanda. So bobeti na site ya baassociation, bokokuta mama Tabita aza na mikanda ya association. Mais eza na bato mosusu baza na mikanda te, mais tande bapilolaka awa boye. Bon, naza nanu kuna te. Oui, merci Diego, vraiment, ba Diego, ba joyeux Noël. Drilo, joyeux Noël. Esther Congolo, ba joyeux Noël na bino. Wana ezali oyo ya bino, la reine de Lausanne. Romain Mukiadi, Romain Mukadi, pardon, Romain Mukadi, les habits qui dérangent, hein? Balobi c'est les habits qui dérangent. Donc Romain Mukadi, élégance. Voilà, Romain Mukadi, ozo mérité bisous. Didier Masuki, ozo mérité pe bisous. Didier Masuki, na peso bisous yo moko te, fona peso bisous yo na Anita. Voilà, ba gros bisous na bino yango oyo. Voilà, André Chilumba, bah gros bisous, vraiment, je vous love. C'était bien moi, votre humble Astrid Mambweni, Mama Fachi Bomoko. Je vous aime beaucoup. Peuple congolais, restons unis, car l'union fait la force. Et ensemble, nous vaincrons. Bisous. Congo ou rien. Félix Antoine Tshisekedi ou rien. Ciao. Mariam, bonjour. Voilà, joyeux Noël. Bonsoir et joyeux Noël. Bonjour parce que tokomi déjà jour mosusu. Renate Masiala, oh, komba bayombe, Renate Masiala. MC Sid Kivu, joyeux Noël à toi. Placide, joyeux Noël à toi. Bowumela place bozali. Ba oyo bozalaki dérangé, bozala dérangé te. C'est ma façon de vivre, c'est ma façon, je suis comme ça, na changer te mpona bato oyo bazanga sens ya internet, na kochanger te. Soki nalingi na faire passer message na nga na ndenge ya comédie, na kosala yango parce que c'est moi. Naforçaka eloko te donc ezali nga, c'est naturel. Voilà, donc naza na bapo nyonso tu oyo nakoki ko-incarner. Donc so nalobi na passer message ndenge naza sikoyo normal boye, voilà, là je suis là devant vous. Mais so nalobi na passer message na nga, Dorothée, joyeux Noël. So nalobi na passer message na nga na ndenge ya comédie, nakosala yango. Voilà, je vous aime beaucoup. Bajoyeux Noël, babonne année, année nouvelle oyo eapporte biso la paix, la joie. Oui, la paix et la joie. Surtout peuple congolais, tozonga ndenge Mobutu abandaki koloba: papa bo moko, mama bo moko, ekolo bo, la République démocratique du Congo. Merci beaucoup. Betty Abbé, joyeux Noël. Merci. So na bina ba Pablo, ba joyeux Noël na yo pe. Oui, les habits, batika ngai. Nga naza na ngai ya bino. Voilà, batika nga. Naza na ngai la reine ya ba les habits qui dérangent, Romain Mukadi. Naza na ngai la reine de Lausanne ya ba Didier Masuki. Mutu kuta apesanga nkombo ya la reine de Lausanne ezalaka Didier Masuki. Nayebi te soki ayebaka yango, mais tala nkombo oyo ndenge osala baimpact. Didier Masuki, faut nafuta quand même quelque chose parce que nkombo na yo mpenza esala opesanga nkombo ya la reine de Lausanne, oyebaka te. Mais lelo oyo nabimiseli yo yango. Moto apesanga nkombo ya la reine de Lausanne, Didier Masuki, na feti moko tozalaka nango, nasalaki mpwanza kala, ça fait vraiment des années. Mais lelo nkombo oyo ekomi kofuta, efuti na ndenge ya moke te. Voilà, naotambola na Range oyo Félix asombeli nga, ndako Félix asombeli nga, kaka ndenge bolobi. Merci beaucoup. Oyo bobimisi, ifo nayamba yango parce que eza mapambole. Merci beaucoup, Simon Okito. Na nga mpe naza nsima na bino. Bino so boza nsima na nga, nga mpe naza nsima na bino. Merci beaucoup. Totika malamu, tozala vraiment na paix. Peuple congolais, totikala kozala déranger noki te na beauté oyo Nzambe atya biso, basi, mibali, ezokima parce que tolongoli sens ya bomoto. Yango wana ozomona ke donc on dirait totikali neti biloko moko ya pamba. Moto nyonso soki alingi asakana na peuple, akolinga ya kosakana na bapeuple oyo biso tozali. Victorine la baronne, bonsoir na yo la baronne. Akolinga asakana na peuple congolais? Non, peuple congolais toza bapeuple moko, toza na bolingo, toza motema monene. Junior Kipepo, ba joyeux Noël. Simon Pierre, joyeux Noël. Nadège Dab, joyeux Noël. Voilà, namoni bozokota, bamosusu bazobima, bamosusu bazokota. Voilà, tozala na bolingo. Tavares Elena, ba joyeux Noël na bino. Voilà, botika malamu. Merci. Nzambe azala na biso, Nzambe azala na mitema na biso, Nzambe azala na peuple congolais. Ensemble nous vaincrons et le peuple gagne toujours. Tokolonga. Merci. Histoire oyo ekozala histoire, ekozala le passé. Entre André, pardon, André, ba joyeux Noël na yo. Merci beaucoup. Roger Coco, ba joyeux Noël. Et donc il y a Roger Coco, Jeannette Onema et puis Papi Ilo. Ba Papi Ilo Nzita, ah, kala, Papi Ilo, vraiment kala, vraiment, vraiment kala. Thierry Benegrad Grada, ba gros bisous. Emerode, namoni bami na nga mosusu, namonaka bino susu te. Bokenda wapi? Bokima nga, bozongi. Ah, neti Emerode oyo nayoka kosusu te. Emerode, okenda wapi, Emerode? Ah, vraiment, ah, Emerode, basala mpe moninga boye te, namona kosusu te. Ah, merci quand même nde namoni oyo. Ba joyeux Noël vraiment. Trésor le Gaulois, ba joyeux Noël. Voilà, namona suka awa, parce que nazocontinue, bozokota mpe bozokota ti to banokende kaka. Bozala malamu, ciao. Maintenant, cette fois-ci, nakei vraiment, nakei, nakei, nakei. Avant nakende, faut napesa président na nga ba bisous. Président, za nabongisa suki. Président, oza président oyo banda nabotama mbala liboso nalinga. Président, nalingi yo na motema ya mwana ndenge alingaka papa na ye. Yango nazolinga yo parce que natalaka molai na yo te, président, natalaka monene na yo te, natalaka beauté na yo te, mais natalaka motema na yo. Motema oyo oza nango, yango ezopuse ngai nalinga yo. Président, je t'aime, tu es l'homme selon mon cœur. Viens, je vais te faire encore un gros bisou. Azongiso na mire, bato ebele baoyanga noa.